Succès na ki. Mais na bapoche. Twana l'art. Eh. Te banzela ebele. Balandanga. Mais na bapoche. Na l'art. Nalati veta chez Louis Vuitton, Gucci na makolo. Boss Eric Mandala, boss Abed Achour. Boyoka. KM Plus Music, Massive Beat, 40 000 chez Royaume. Génégro Capi, Massive Beat, KM. Maranda Moulin. Toi na succès mais na bapoche, toi na rien, lokola artiste asuli buzz a déclaré fin carrière, putain. Pas mon nom beta beta bachampe. Yango a déclaré à partir à lelo. Mais biso to continuer, to beta pe cartonné. Mais pourquoi to gagner, to m'a dit pour to pirater? Piraterie na Congo ekoma ya poisson, bimisi nzembo na sort de même à toi pirate sur le champ. Tembe bima vers ba 17h na tous les riz ya kino komona nos œuvres etekama na ba petit prix. Comment ça fait tina CD moko komona Ferre Gola, Fally Ipupa, Fabregas to Papa Koffi. Et Heureuse de vous retrouver devant vos postes téléviseurs, devant vos téléphones, devant vos machines pour suivre cette émission Les Talents de chez nous, une émission présentée par Toriana, autrement dit la fille intelligente. Merci à Diego derrière la caméra, merci à vous fidèles internautes pour l'attention. Boa Korda Kangai, vous me suivez en direct de Kinshasa, dans le bar Les Talents de chez nous, est émission Oyo to Kitaka partout pour le côté Sabino ba talent Oyo la RD Congo ezako égorgé en dehors na lobara toujours en dehors il y a ba richesse sous-sol, donc tout ça na ba richesse d'abord il y a ba tout ça ebelé et puis tout ça sous na richesse il y a ba talent et lelo vraiment to kiti côté vraiment ya loyembo tout ça na ba ndeko o to kosolola mai matali bango nde to lobara toujours à travers cette émission yo za na mosolo yo za na mbongo mingi bata ko soutenir nde bango yo wana ba le talent de chez nous. Merci à Rancy Moufoissoni la patronne, merci à papa Joyce Mboui, merci à papa Bienvenu Lier, merci à vous fidèles internautes amoureux de cette émission, amoureux de la chaîne Ronfi News à télévision, de la loi toujours beau s'amoler massivement à la chaîne Nabiso. Nazanga à mon côté sur ce plateau, naza accompagné na deux jeunes artistes, tous ça vraiment dans studio na bango, okoyoka bango tokosola na bonde to ba toujours à travers cette émission tout le bara mingi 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 te toyoka mingi et tout ça vraiment dans studio de tokoyoka bango. À ma gauche, je suis avec Massive Beat que je dis bonjour et bienvenue. Bonjour, merci. Bonne nuit, hein. Très bien. Santé kitoko. À l'aise, ndinga na Angola Nzambe. Ok, merci beaucoup. À ma droite, nous avons Gêne. Gêne gros capi, kombo makasi, Gêne boni. Bien. On appelle ça kombo makasi bon. Ah, batuka ba pesa nga ba surnom nga, nga mona mi pesa kombo Gêne gros, mais batu ba surnom nga au capi po na nga moko. Na façon musique. Donc unique à ton genre. Allez, moi, liloba na ba téléspectateurs, oh, ba kozwa plutôt libaku ya kolanda yo, moi un mot gentil na ba. Bon, eloko ya lobaka eza bon balanda biso ba soutenir biso makambo bien eza à travers émission to panza so makambo bien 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 à travers ye mo journaliste aza to sola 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 belé belé vraiment to panza va teke vraiment bani. Merci, fidèles internautes, mesdames et messieurs, nous trouvera toujours le talent de chez nous. C'est une émission qui nous permet de découvrir différents talents au RDC Zako Bomba. Bino boza pe bele libanda, vous êtes africain, vous êtes congolais. Ça la message na yo, ça la vidéo na yo tinda par YouTube, par réseaux sociaux, toko ça la émission Instagram, tout pour na kaka ko promouvoir le talent de chez nous. Nazongi na Massive Beat. Massive nini d'abord oui, ça la musique là, tout le monde bino vraiment en plein, tout le monde studio tout ça, tout le la paix pour la studio, goût ya la musique et là qui on a Bon, musique premièrement eza lo mo boye, eza art Nzambe atia kati ya moto. Toyeba yango na âge mo boye soko mokolo. Donc eloko mo eza kati ya makila et travailler dans photo bemisa art wana, c'est pour cela to bosser kaka to na kati ya musique yango. Ça fait déjà combien de temps depuis obanda makambo ya musique? Bon, na batemps kotanga yango, c'est un peu mobulu. Towumeli déjà na cope, toza vraiment banda bomwana ti toza oyo tokolaka na cope yango. Massive Beat, otravaillaka yo moko, osalaka carrière solo, boza na groupe, oévoluera ndenge nini? Bon, ka nde yo moko olobaki liboso, oyambi des artistes wana baza même groupe, groupe KM Plus Musique. Tobosaka ensemble, Jeune Ego Kapi na Massive Beat. Donc toaka biso mibale, tobosaka. Merci beaucoup, tokozongela yo nakie na le Jeune Gros Kapi. Depuis combien de années déjà, depuis obandi musique? Bon, ndeka auti oyebi biso Massive, donc ye aza camarade na ngai ya bomwana. Donc tobanda na ye banda bomwana ti tokoli. Donc tobanda musique banda bomwana na ye, tokoli ti tomesana boye. Bani bato mosusu babule, peut-être tokutani na kimokolo to nde nini, mais tobanda ngai na ye banda bomwana na bamusique yango. Tokola, tokola, tokola ti lelo mpe bani. Mais bane vraiment koyeba vraiment, donc je sais pas, mais tobandi yango vraiment bomwana. KM, le nom du groupe, c'est KM, KM Plus Musique, et ça déjà combien des années depuis bobandi? Depuis tobandi, tosali déjà 5 ans déjà yango. Banda KM ekoma, topesa kombo ya KM Plus Musique po tozalaki na groupe, topanzanaka na bato ale biso, toki na part na biso, tosali KM Plus Musique. Banda topanzana ti lelo, tokokisi déjà 5 ans. Déjà 5 ans, KM abimisi combien de chansons sur le marché? KM enregistré, obeta pe featuring na bandeko mosusu? Ba featuring eza nango, ba featuring eza. Tobeta featuring na Chico Tracteur, bato mpe bayebi oyo, bayebi aza musicien Ferre. Tobeta na featuring, tobeta featuring na moko na masa na biso moko boye, Ayam Shege. Tobetani featuring, ba featuring tobeta mo eza ebele. Bon, na liste ya banzembo oyo tobeta, banzembo nyonso to tobeta, bon, nombre vraiment oyo KM Plus Musique ebeta, à part no ba featuring, to continue oyo ya KM Plus Musique nani, toza na 20 chansons déjà, 20 chansons déjà oyo tobeta. Da yo momona oyo eza da ebele, 20 chansons da tobeta, mais tocontinue ka musique yango. Merci beaucoup, fidèles internautes. Tolobaka awa, tolobaka mingi te, toyokaka nde mingi. Donc toza awa na artiste Massive Beat, Jeune Gros Okapi. Donc babi, il est rare, hein. Bango mibale nde basala groupe oyo ya KM Plus Musique. Donc avant to continuer kosolana, bon, parce que toba toujours dans cette émission, tolingaka koloba mingi vraiment te, toyoka nde bango. Yango wana, donc toza na studio, tokobeta mpe lisolo ya studio, idée ya kosala studio oyo eutaki ndenge nini, mais tokoyoka na banzembo na bango parce que toza na studio. Donc Montréal, à vous l'antenne. Hey, hey. Hey, hey. Jeune Gros Kapi, Massive Beat. Yango bolakisa boye, yango bolaki bakanisa mai te, bolaki yango vraiment, bolaki yango vraiment, bolaki yango. Makambo yango wana. Lelo eza ya koyinda, topelisango sumba, yaka tobina rumba, dringue besinga na konyongoluma. Bosimbanga makasi, bomemanga na pale, nakomi komituna eske nakovivre to nakokufa. Adringue oyo namelaki yango na monoko, ekita na libumu, tropenga eke na bongo. Kidiye, kidi yoyoyoyo, kidiye Massive abeta nyama. Ayo, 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 ayo. Yo na yo, chéri nanga, tozosepela, yo oza ya kofanda. Qu'est-ce qu'il y a? Mais stand up, tobina badesa bato ya kala. Ya Manuele Usa, toresone bato ya kala. Ya Manuele Usa, toresone muzika kala. Nameli duna makasi, nakomomona bato defa defa. R mona moni yo kuna, R moko namoni yo. Ndenge ya osekisa nga. Ok, merci, merci beaucoup, hein, Diego, derrière la caméra. Merci à vous, fidèles internautes. Nabandi Boyoki, le titre c'est Yo. Yo na yo. Yo, yo. Merci beaucoup, Loembo Kitoko, musique Kitoko, vraiment félicitations. Tozongelo Massivi. D'abord, source inspiration, ndenge nini esalaka bokoma nzembo elaka bino ndenge nini? Est ce que bokomaka, bosombaka? Bon, banda tobanda carrière ya musique, non, tosomba nzembo pa motu te. Tosinspiraka juste na nature, na façon d'être ya motu, façon d'être ndenge tovivre quoi. Nakoyoka eloko moko boye kaka nde Diego alobi, kaka nde aza na nsima caméra asimbi boye, ebulisinga eloko moko boye, ekenanga mpe bapense mosika, ebendi mpe eloko moko boye, ekomi mpe mwa refrain moko boye, mpo baza musique eza cœur, soit na cœur refrain bien, baidée suivant oya nango. Tozongeli yo, banzembo nini oyo déjà bosali déjà plus de 20 chansons ou 20 chansons oyo yo moko ozala so oyoki eningisaka yo nzoto, eningisaka mwa makila? Bon, nzembo vraiment oyo eningisanga makila vraiment, donc nyonso toya na kati wana eningisanga makila. Bino moko bozo concevoir, bino moko bozokoma, ekozala eloko moko boye oyemba vraiment eleki nango banyonso te, mais quand même eretiraka mwa attention na yo donc. Bon, eloko vraiment oyo etira vraiment attention nango, nasepela yango mingi na banzembo nyonso tu tobeta, ya nzembo ya oyo eza nzembo ya sika no te tobimisi yango, mais nzembo wana so oyoki yango, j'espère que oyoka yango mpe awa ndenge nde tofandi awa, nde tosala émission, oyoka yango. Eza toza na l'art te, histoire makambo tobeta na toloba na kati wana, so oyoki yango mosonga mo nafandi vraiment na raison na eloko vraiment kaka biso nga motu kaka tokoma yango, yo mo oyoka yango banini tobeta, juste ke toza na basuccès, bato ebele baapproche biso, baamona biso, mais biso mo toganye na bapoche, toza na biso na balare te, bato baabuse na musique oyo tosalaka, bamisusu donc tozwaka sous l'art te na bamakambo oyo tozosala. Donc en fait yo moko oyokaka oyo eza na kati kuna, yo moko oyoka oyo eza na kati kuna vraiment. Merci beaucoup, Okapi, hein, nga na olinga Okapi, tu es rare et tout. Tozongeli Massivi, par rapport ya banzembo, tomoni ndeko déjà alobi nzembo ekaptaka ye vraiment eza oyo nano ebimi te. Bongo yo nde bokomaka eloko moko boye, ntango soki oyoki yango, nayebi te soki déjà oyembela chéri, oyembela, parce que bino boyembaka oyo eza oyo bozomona et tout, oyo ekoki kokanga mpena attention, ovandi vraiment nzembo oyo. Bon, na bachanson na biso moko tobeta, nzembo oyo eza oyo nga moso nafandi na oyoka na coin na ngai, esalaka mwa bien, ya nzembo tobeta na Chico Tracteur, ndenge alobaki fitin mission fe ve na biso ya ngambu ya quartier na biso ve mapala, eza Lidi, titre nzembo eza Lidi. Donc na Lidi tolobelaka juste femme mobe na ovivre na mwasi, et puis kovivre na mwasi wana azovivre so na mobali mosusu en dehors ya mboka na biso. Donc ndenge nzele wana yaya wana yaka basali bamakambo na bango, abalelinga mwasi, bakeka le jour ka le jour babalani, le jour bakei bakemba mo. Donc nga na yo oyeba makambo wana na nsima na ngai esalaki faux, esalaki bien. Donc soki naoyoka yango na vivre yango lokola nga nde naza na kati ya makambo wana. Okutana déjà na déception moko ya bagenre wana, yango ekanga omwa makanisi? Bon, toza bato ti, toza bato, koloba nyonso te bwana. Ata bolingo mingi. Bon, Nzambe abaye tolingana, sa yango maka plein. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez, nous sommes avec nos artistes, bozo sentir déjà pas talent ezali, mais tout le toujours à travers cette émission, tout le bara mingi te, tout le bimwa mukie, tout pemi, donc toujours pema pour na koyoka sous eloko moko, et puis tout rezonga tout juste après. Diego, à vous l'antenne. Et Pro Music. Massive beat, 3M. Sebango kitoko alati sexy, posone patapata ndeti miliki, azodendadenda pesi shimi, bayaya bakwei mayanga na mi pe bango kitoko naleli yo fotolove. Kaka nga na ye. Oh baby, sala nanga, baby, dance for me. Yeah, baby, na nanga, dance for me. Bango bebe, azali bebe, bango bebe, bango bebe, azali bebe, oh bebe, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, mwana ngo bebe, yeah. Motema nanga, l'autre là, ekomi nango se yo. Nalingi nanga se yo, nga naloba nakraka nanga se yo. Nalapi o nakotisi kote o, yo nde benisa o nanga nalingi o. Zala pe gauche nanga, nazala pe droite, bébé, totambola ensemble dans la vie. Babango azali bebe, babango bebe, babango bebe, azali bebe, o bebe. Yeah man, yeah man, yeah, yeah man, yeah man, yeah man, mwana ngo bebe. Je me dis okabi, botika bolingo na biso eumela. Love nga nayeba nauta kala. Ma décision est prise, je vais t'aimer toute ma vie. Mais de toi t'aimer, je me sens vraiment trop fragile. La discussion, c'est pas vraiment la solution. Tala nomotienga na baconfusion. Si je te bébé, prends seulement une seule décision. Nga tobanguna après sa position. Tout ce que t'as fait, bébé, ça m'a fait toute ma vie. Nga na yo jamais tokoleka inaperçu. Nakomemo na poto na lokoto yanga moko na kobalo. Na kati États-Unis, na Chicago, je me trop tranquille. Parce que ça monta. Bango bebe, bango bebe, azali bebe. Fidèles internautes, hein, Bébé, Azali Bébé, nous sommes avec nos jeunes artistes, nos jeunes talents, oyo bozo sentir le talent de chez nous, le talent de la RDC, vraiment, Loembo Kitoko, félicitations. Bosala nini awa, banzembo za kitoko boye sur le marché, bote 40 nini, bo batela banzembo na mnoni. Bon, kozala koloba, kozala clair, kosala son ya audio, toza na possibilité et puis mille chance osala nzembo ya kocompose, osali beat et tout, osali composition nzembo. Eloko ekompekaka biso moke eza makambo ya promotion. Kozwa nzembo, kopartage yango eza force moko boye, ezalaka force ya bato ebele, eza force na yo moko te ou des artistes bino moko. Taka toa mpe bana bapapa te, nayo esengaka promo. Biso moko todébrouillaka déjà na son na biso, mastering, mix, beat, tosalaka tout. Eloko emankaka biso eza bapromo, kosala baclip, bambonga, bafinancement, baclip ya bapromo na batele. Yango nde moto emanke biso fort. Mwa liloba na bato bakolanda bino. Problème eza ya promotion. Banzembo kitoko, mais moyen ezwa baampleur makasi te parce que promotion eza te. Mwa liloba na bato bakolanda yo, bato baza na bamoyen ebele, bato bazalaka wana mpona kosoutenir bajeunes artistes, oyo expliquer vraiment besoin oyo boza nango vraiment. Bon, besoin mingimingi eza kaka ke baaider biso, basoutenir biso. Batalo eza donc makambo ya bien eza vraiment. Bino mo bouti oyoka banzembo awa, banzembo ya bien eza. Donc oyo kutu eyaka biloko ya mike, babiloko ya minene eza. Eloko emanki biso kaka promotion. Donc tosala déjà clip, nzembo bouti oyoka liboso wana ya yo na yo, da tosala yango ya clip, tosala yango ya clip. Clip mpe déjà esila, makambo tout. Mais eloko eboma biso kaka promo kaka. Donc makambo eza vraiment, donc bapoche tala balare te. Kaka nzembo na oti oyebi so wana, nayebisaki oyo moko kaka oyoka yango mpona oyoka message vraiment eza kati na sono. Babino explique oyo na explique na ngai yo mpe bien, mais yo moko oyoka na kati wana. Donc yo moko omona makambo eza na kati, mais toyani kaka na balare te. Babos baebeli na kati ya mboka, babos Eric Mandala, babos Abeda Show, batete ndai ba ya Willy Musheni Koda mboka. Donc bato ebele, babos Regene Wemba, donc bato ebele, babos baebele ndeka basoutenaka bango, batiela bango mwa mike mpona bakee liboso. Biso mpe toza vie bavie na biso, botala mpe mopanzi oyo, botala mpe mopanzi oyo bande. Makambo ya bien eza, makambo ya bien eza. So esengi album, tobeta album. Tona plus de 80 chansons oyo eza na mutu na biso. Ti sikoyo tokomaka kaka mpe tobetaka kaka, makambo eza. Mouvement eza donc basoutenir vraiment biso. Tomake vraiment makambo ebele, mboka oyo eyebi piraterie ekoma makasi, makambo ebele. Donc obimisa mwa chano boye, azoganye yango na internet boye, obimisa ata clip boye, so clip na biso esali vraiment bandenge moko tobimisi mpe esali buzz na bandenge moko baopérate na bango yango ekoma otekama ba 1000 francs. Ah, mais biso mo baartiste tolia te, donc bave vraiment batia biso vraiment loboko. Merci beaucoup, artiste généraux Kapi. Merci beaucoup, Bandeko Balandi. Bino Bosungaka, Bino Bozara Mbongo Ebele, Balobi, les artistes sont là, disponibles pour nako yamba ba soutien na bino bomoni ba talent eza makasi, eza vraiment, c'est juste votre soutien ndeko sala que bandeko na biso ba mata. Balobi, l'objectif de cette émission, c'est promouvoir nos artistes, nos jeunes talents. Et les talents sont là. Bino boza ebele, vraiment tous en a besoin na bino. To beta lisolo il y a 2020, to beta qui confinement et tout. Mais par rapport ya neo, est-ce que bo prépara ki banzembo, bo concevoir ki bo sala ki nini par rapport à l'année 2020? Bon, par rapport à ba projet, par rapport ya biso monde to vivra. To bongisaki deux singles mo betonga to tcha na marché depuis février, vu que tosilisaki mpe banzembo ekomaki prêt ya kobima, ya kobimisa baaudio, et puis toleka na partie ya batournage ya baclip, baconfirma mpe ye nekanga biso ntina bamwa nde tokomi. Mais toza na deux singles eza, donc fa tobimisa nde baconfirme elekaki, il faut ya toa na deux titres bina na toa na l'art te, toa na deux titres kala te, toa na tournage ya bina. Et puis to esengaka aide kaka nde ya promotion, kaka aide kaka ya promotion, bayaya, bapapa, bandeko baede biso. Donc promo makambo eza vraiment, makambo ezali. Donc maintenant bon, tokozonga na makambo ezali, quels sont bagenre ya bastyle nini bobetaka na musique na bino? Bon, koprécise genre ya style ya musique eza un peu difficile po toza partout oyo eya totyango motu. Toza mosala bagenre ya style nini? Betaka afrobeat, on est na trap, rumba, afro gospel, donc toza un peu partout. Style oyo eya, esprit oyo eya na façon ya inspiration eyela, tokokende nango bongo. Bandeko balandi, tozokende na biso malembe malembe na suka ya émission na biso, parce que tokokota na basingeli ya tika toyoka oyo bandeko na biso babongiselaki biso, parce que babanda déjà koyebisa biso dès l'avant. Tozokende malembe malembe na suka ya émission. Question ezali, moto moko abina tuna yo KM, eza KM plus musique olakisi nini? Yaka mélange ya bakombo na bino mpo bino bolingana mingi wana bato kosangana mwa signification. Nde kaka olobi, eya mélange ya bakombo na biso, eya mélange ya première lettre ya nom ya Massive, ye moko ya Massive, mpo na première lettre ya nom na ngai, kombo na ngai mboka. Bon, nalinga vraiment olobaloba bato te, bato va badécouvrir bien Kwasa, kombo na nga Kwasa, kombo na nga Kwasa ya mboka, première lettre ebandi na K, ye Massive M, totie KM plus wana tobakisi kaka na musique na likolo. Donc eyaka kombo ya ngai na ye, tomélange yango, totie plus musique. Bato kolinga mingi, hein? Te, kolingana, donc wana vraiment aza kamba na nga, oyo eza kamba na nga, aza donc, aza donc kamba na ngai, donc tobotami ne année moko, bamwa différent, donc kamba na ngai vraiment tokoli na ye, donc mon meilleur ami quoi. Son meilleur ami, Massivi Généraux Okapi. Merci beaucoup. Tozalaki na esengo ya kozala vraiment na oesika, mais tozokende mpenza malambe. Tomoni bino na studio. Studio yango eza ya nani? Boye kaka toya mpona tosala émission, bobeta mwa lisolo moke ya studio. Bon, lisolo ya studio, kango ntango ozobenganga Massive Beat, beat wana eza déjà instrumental. Ouais, je bosse ici. Le studio eza ya ingénieur Glody Mabanza, propriétaire ya studio. Je le salue kota azali. Ouais. Wana aza deuxième ingénieur na studio. Tobosana na bandeko, le studio kombo nango eza Efata Pro Music. Ouais, Efata Pro Music. Toza nango tobose kaka. Maintenant, soki bajeune talent mosusu baza na besoin bakoka koenregistre banzembo, okoki kopesa mpe quand même adresse pour que bamosusu baza intéressé baya. Bon, awa toza na Matete, précisément na Kinsaku F 50, 50, 53 F bis, 53 F bis, Matete, Kinsaku 53 F bis, avenue ya immeuble Lola, référence immeuble Lola. So opesi kaka na luka immeuble Lola. Bakolakisa oyo bandeko soki okoti kaka na avenue immeuble Lola, otuni kaka naluka studio eza mbala moko pa ba 12 Diyoka leader. Ok, 12 Diyoka, je salue, je crois que ça tenait deux émissions. Merci beaucoup, fidèles internautes. Amoureux de cette émission, nous sommes avec le jeune oyo baza na besoin ya soutien ebele. Tozomona bazo débrouiller, bazo bunda bunda, baza na ba talent makasi, mais soutien na yo eza très important. Nyonso ba bilamba, yo toza na bambongo mingi na poto, osapaka trop, mais esika quoi ba combattant oyo bolobaka lobaka mingi. Donc to biso qui doit investir na mboka na biso, c'est quelque chose de bien, quelque chose de meilleur. Pourquoi pas na musique, parce que musique eza na frontière te. Tozomona le bandeko na biso ba Nigeria ndenge nini ba mati na musique, pourquoi pas le genre de la RDC, pourquoi pas musique emata vraiment makasi. Ba studio eza mingi te, bandeko bazo souffrir, ba instrument toloba ba lié ya ba concert eza mingi te. Donc nos jeunes baza na ba difficulté, mais le talent eza wana, pourquoi pas ko promouvoir. Tokoyoka nzembo ya suka nde komema biso vraiment toshite, et puis toza na mwa question moko ya suka. Ah, tokoyoka, tokotika maloba na tokotikela Diego vraiment toyoka lisusu bandeko, parce que tokomi déjà na suka. Merci. Efata Pro. Yo. Alors. Caméléon de beat. Les savants ne mentent pas, KME awa poto binise. Tebe toza kotonda, tokomema bango vraiment titongo. Ici la casse, je fais des bons de mise en place, c'est vraiment génial. Toujours j'ai les sous, on s'est signalé, j'ai mes mains sont dans ma mine. Yo. Je ne go tapi, Masi Beats, KM. Marona Mamule. Walai wabilai, walai wabilai, walai wabilai, walai wabilai. Kisa biso kobinaka, kisa biso kobinaka, kisa biso koninganaka, kisa biso kobinaka. Walai wabilai, walai wabilai, walai wabilai, walai wabilai. Basangwe, biso awa tozodanse, bango kuna bazobina te, biso awa tozobaye, bango kuna si bafasile. L'état passé de rien depuis mon bébé, tika na danse tina koma kase. Dans la musique je suis un peu partout, yango tika bobina. Dansa Erike, Anana, Dansa Abeke, Ashua Baba, Nzambe abakisa million, Nzambe abakisa bashida, Nzambe abakisa million. Bango bone awa mese bandaki banda tongo, tokosilisa ngo ti lobi na tongo. Tokomela kile sorte gin, whisky, masanga akende lotoko. Soki kute ezosima na loboko, tobina banda soyo correspond internet mona babondo bato na leloko bakwesa bahomme sérieux na veste na poto. Ici y'a que des baisses, soki obini bien to clap your hands. Tomela bakuti ya cher, bilamba efani na moko eza ya cher. Walai wabilai, walai wabilai, walai wabilai, walai wabilai. Kisa biso kobinaka, kisa biso kobinaka, kisa biso kolinganaka, kisa biso kobinaka. Walai wabilai, walai wabilai, walai wabilai, walai wabilai. Yeah, ça c'est KM plus musique. Ezala, ezala, ezala. Bomaye, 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 bomaye. Allez, dans la photo. KM plus musique, libala. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes, hein, Boyoki, Balobi, rien à commenter. Moto ayoki asepeli déjà, vraiment félicitations, musique kitoko, Nzambe apambola bino bokende liboso, ba producteur baya ebele ebele, parce que musique ezali. Pourquoi pas batanga bino, pourquoi batanga ba grand artiste, hein, ebele ebele ya ba Nigéria, pourquoi pas bandeko na biso massive, pourquoi pas généraux. Donc mosala kitoko, félicitations. Est-ce que déjà mosala sûrement ba live, ba concert? Ouais, tout ça ba live, tout ça puis ba concert. Et puis toi na page na biso KM plus musique officielle. Soye na Facebook okuta biso, page na biso eza wana. Et puis soki olandi biso mpe na ndenge ya YouTube, obeti kaka KM Plus Musique, omona mwa baœuvre na biso tobombabomba ezaza wana. Mais mingimingi bolanda biso na page na biso ya Facebook, KM Plus Musique Officiel. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Eza na nzembo moko ndeko abaki toyoka wana, vraiment toa na larte wana nde tokosukisa nango. Mwa liloba suka, mwa badédicace na baoyo ya yo, mwa liloba mpe na ba internaute oyo bakolanda yo, liloba mpe na mon boss Joyce Mbui, un papa azalaka bien, mama Ronsi Mufuason alingaka mpe émission oyo Les Talents de chez nous, aza wana. Mwa liloba, parce que nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Bon, liloba suka eza kaka ke donc basoutenir biso kaka. Donc makambo tosala oyo, bino mo boyoki trois chansons da, boyoki déjà. Donc makambo da libanga oyo kaka te kutu ebima. Donc tosenga kaka bacoup de pouce, mwa libanga mpo ezangaka te. Toa bakinois, toa bacongolais, ezangaka te libanga. Je salue 40 000 Shege Royaume, base na ngai, donc base à KM Plus Musique quoi. Je salue Ya Redi Massive, je salue Jogo Somo, je salue aussi ya Pati Maemba boss, ya Pati Maemba. Bamongo ebele, bapeti bango oyo maboko banini, faut tiatia bango mwa maboko, tokei mwa liboso bande mwa boye. Donc makambo ya bien eza vraiment ve. Donc basalutation ebele lisusu epa moto oyo toloba na nani, papa Jos Mbui, bapeti bango oyo, bana bango oyo, donc patron. Donc makambo vraiment, donc bana baka bango oyo tolela tati, tolela bakoma ya misu bani. Donc makambo vraiment bande mwa ebele, vraiment oloba eza te. Nga vraiment nalingaka bango oloba ebele te, makambo nde eloba nde na place. Merci beaucoup. Moi liloba, nous sommes arrivés déjà à la fin de cette émission. Bon, liloba suka kaka nde okapi olela alobi, tolela mingi kaka soutien. Soutien nde esala nde ke musique na biso ekenda en avant banini. Mbote ya suka eza, napesi na mbote na mama na nga kota azali, ma sœur Bibiche, bandeko na nga nyonso ya mibali 4, 3 oyo bazikali na palin, basœur 4 baya tu. Nalingaka bino mingi, bafani na biso tu balandaka biso na partir ya banet banini. Tosepelaka na bino ndenge bino mpe bosepelaka na biso. Nzambe abatelaka biso, tozalaka zalaka zalaka, tomonana. Donc yango wana kaka maloba ya koloba. Merci beaucoup. Tokomi na biso na suka. Nabosani mpe mama na ngai Masibi, ndenge abwaki mama ne boye, na se rappeler mpe mpo na papa na ngai uti okufa, esali déjà un mois déjà yango banda kufaki. Ouais, merci. Na saluer susu mama na ngai Chantal Bekinta, mère na ngai. Na saluer ba grand sœur na ngai moko na cinq grands frères na ngai. Donc na saluer bino nyonso tout, donc nalela bino fort. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à Merkil, Merkiriel Loleke, petite sœur propre. Merci pour la coiffure qui t'a les grandes sœurs na yo. Que Dieu te bénisse. Merci à Nguy Airbag, petit frère propre. Merci à vous, fidèles internautes. Papa, bienvenue, Léa. Merci, na yo. Dieu derrière la caméra. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Tozoyoka nzembo ya suka, puis tozokabwana na bino. Toza na lar te, donc nde baosenga basoutien, donc mbongo eza te. Donc toyoka contenu ya nzembo wana et puis nga na bino tosukisi. Bisous, bye. Boss Eric Mandala, boss Abed Achour. Boka. KM Plus Music, Massive Beat, 40 000 chez Royaume. Genegro Capi, Massive Beat, KM. Maronda Mamoulin. Toi na succès mais na bapoche toi na rien, lokola artiste asuli beza déclaré fin carrière putain. Bamona beta beta bachampe yango adéclaré à partir à lelo, mais biso to continuer tobeta mpe cartonné. Mais pourquoi to gagner, tomadi po to pirater? Piraterie na Congo ekoma ya poisson. Bimisi nzembo na sort de même à toi, pirater sur le champ. Tembe bima vers ba 17h na tous les riz ya kino komona nos œuvres etekama na ba petit prix. Comment ça fait na CD moko komona Ferre Gola, Fally Ipupa, Fabregas to papa Kofi? Esalema wapi? Ministre culture et art omoni po fandisi te plage, tozo souffrir tellement bezeleki banzela bakoma oluka bakoma yanga ba chéri. Ah, bapoche nanga eza vide, ezosenga kaka boss Eric Mandala na Beda Shu batondisa yango na mani na mani na mani eh. Toi na succès na kin, mais na bapoche. Toi na lata. Eh. Ta banzela ebele. Balandanga. Mais na bapoche Nalata. Nalati Versace chez Louis Vuitton, Gucci na makolo. Mais na poche na lar te. Bayake soki bamoni nga star, tika te mwa mabe zero. Mais beza yango eza ya lar te. Hein? Mais na poche toi na lar te. Hein? Maranda Moulin. Balobo kolia na motoki no, me biso baartiste bakomolia na motoki na biso. Jour libo mpe biso karo topeya to lopango nzembo no 100 franc nazwa kado. Lelo na Congo po vivre bien babengo millionnaire, il faut zala kaka politicien. Huitième pays le plus pauvre monde, nebela ba richesse boye ekomi nini yango? Ah, baya baotanga bachiko finish batie cabine mayele baza nango bacadre na baentreprise tokomokangama ndeti basardine kobota bana ebele eske misala ezali? Non, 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 non. Shisha wa wakapende wa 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 shisha wa wakapende. Wana succès na ki? Mais na ba poche. Wana l'arte. Hein? Taba telebele. Balandanga. Mais na ba poche. Na l'arte. Nalati Versace chez Louis Vuitton, Gucci na makolo.